bana Poto, bana Canada, bana monde entier, balobi chaîne na bino yango yé. Saint-Marcel TV. Saint-Marcel TV. Eye, bo s'abonne massivement. Bana Canada, bana monde entier, balobi, pona kotala, ba information a bien. Na Saint-Marcel TV. En tout cas, makambo. En tout cas, fimbu na fimbu. Fanda na yo. Saint-Marcel TV. L'émission. Ya kitoko. Ba journal. Ya kitoko. Ba théâtre pe. Ya kitoko. Ba ndoule pe. Ya kitoko. Musikati. Saint-Marcel TV.